yebisa yo Yesu ntango azokota na Jérusalem bato bazotya makelele ye bapekisi bango ayebisi bango soki bango bakoki kotya makelele ata mabanga esali etonisaka na esengo me nalingi te libanga etonisama na esengo na mpasi yo oza vivant yo nde otonisama na esengo parce que prédication après midi ya lelo eye kaka mpo elokalize likambo moko ezosoa yo na vie na yo nalobi prédication ya après midi ya lelo oyoka bato bateya yo oyoka nyonso so okodispose esprit na yo oyamba ye na qualité ya nganga nzambe nayebi biso bénédiction eza partage na yo kozala te neti tozalaki na place so omoni professeur anglais akoti yo tiamuka tala makambo ezongeli biso totelema tolingi toyeba mokokosaela nzambe telema esika ezwi yo nalingi wana ntango nazobenga notre révérend le pasteur Saskanza tobete nzambe maboko makasi. Amen. Bien, tukangimi surtout le bata 10 secondes kwa nzambe. Ebisa bolo no centre nzambe akamba biso na après-midi ya lelo. Tobondele nzambe polo tokambi mwa epai na yo. Molimo mo centre azambe biso longo. Molimo mo centre alobela biso, molimo mo centre orienter biso. Totiki moma oyo nyonso na sena loboko no na nguya. Zala na biso longo. Nyonso ekoleka na esika oyo eglorifié kombo ya Yesu Masihi. Ange na yo Seigneur bazala na biso elongo mpe nguya na yo ya liloba nkolo eyeba kobikisa nde tokondeli bongo lokola motu moko mpe tolobi na lisanga amen. Amen. Tobeteli nzambe maboko. Bien, nzambe azwa lokumu bandeko bomeka mpe kosunga biso vraiment tozwa mwa kimia parce que vie sale tozali na etouffement tokozala so un peu dérangé toza ya kovanda s'il vous plaît napesi biso mbote na kombo na Yesu nabi napesi biso mbote na kombo na Yesu. Nzambe aza malamu depuis lobi santé na nga vraiment ezalaki bien te ezalaki tokisama mpe mwa mokie mais tokosali quand même effort tokoka koya mpona ntina na kohonore oyo eza mosala na nzambe parce que soki ezalaki kaka rendez-vous moko ya komela nalingai nakende te nalingai nazala sur place te nalali bien te na passé samedi moko très difficile depuis ntongo très difficile mais nayebi ke na lisungi ya molimo mosantu nyonso ekoleka malamu. Tolobelaki dimanche passé, na thème na biso tolobaki pourquoi ces malheurs nous en revêtus. Pona nini mapasi oyo ezokomela biso. Tope moto pa koyeba mituna pona ntina na vie na ye moko pona nini mapasi oyo to pona nini bituba oyo ezokomela ngai. Tozwaki yango na mokanda na Juge chapitre 6 na 13e verset na yango. Libota na Israël bazalaki na kati na captivité na mboka na Égypte. Nzambe adelivaki bango abimisi bango na Égypte et puis amemi bango kino na terre promise. Mais atako bakendaki bisika oyo Nzambe abomisaki mpona bango mais bamonaki souffrance bacomplication ebandeki koya toujours. Totalisaki parfois mpe eza ndenge moko na bavie na biso. Mosu akanisi so na longo Luanda na ye Istanbul bapasi ya vie na nge sili soka nde tyabuka ezela yo. Amen. Oh, amen. Mosu mpe azokanisa soki mpona azala bien fona komaka na France. Mosu azokanisa bien mpona azala bien fona kendeka atie Allemagne. Oza na Allemagne, oza na France, oza na wapi pasi. Même bato baza na Allemagne bazosouffrir, même bato baza na Angleterre, même bato baza na États-Unis. Donc esika moko oyo mutu akoki koéchappe na pasi na se na mokili oyo eza te. Pasi ezali mais oyo eza important esengeli na biso toyeba quel que soit pasi ekoki kozala mais Nzambe na biso abomwani te aza lolenge moko lelo lobi mpe libela na libela. Nzambe aza na bomoi, Nzambe aza au-delà ya pasi, Nzambe aza au-delà ya bitumba, Nzambe aza au-delà ya bacomplication, Nzambe aza au-delà ya makambo nyonso oyo mutu akoki kokutana nango.
libota oyo bakangolami babimi mais bakomi à tel point bazomona makambo rien ne marche batalisaki biso na Juge chapitre 1er tomonaki comment est-ce que libota oyo basalaki nini à cause ya kopesa nzambe mokongo bible lobi tango bango bazolona na bango bazolona mais soki ekomi kaka près ya récolte na bango bamadiadite bakoya po basala nini bayeba kobuka récolte na bango donc oyo tobengaka osala mosala ya pamba oniokwami mais ekoma mpo obuka mbuma oya komona ete bato mosusu baosala nini baojouir na souffrance na yo eza na bato ebele eta mosusu mpa na yo ekoma te eza na bato ebele bakute na makambo wana moto mosusu mpena asali basacrifice mais azose retrouve kaka te toya komona ligne de raison liboso c'est parce que bato oyo bapesaki nzambe mokongo nzambe bapesaki mokongo te amen nzambe bapesaki mokongo te bible elobi na psaume 127 soki nzambe abateli te nani oyo akobatela kosala mosala ya pamba donc kolingaka nzambe te mpo naza na moma oyo ya pasi nzambe na moma pasi amimonisaka na ye mais oyo ezalaka important ezaka toluka nzambe na moma ya pasi te yango ozomona apôtre Paul azoloba nini ekabolanga na bolingo na nzambe est-ce que po pasi po maladi po kozanga po kufa oza na bato mosusu akolinga nzambe soki makambo emarche te nde motu wana bomona ye na bapriere banuit de priere baveye baretraite azangaka te mais soki visitation ya nzambe ekomoya moto achange na temps ekomi ya kokalkule makambo nyonso ekomi mpo na ye non naza na temps te nasali boye te nazongisi boye te or moto akosala biso tozala mosika na nzambe eza bobele diable akopermettre na yo te osatache na nzambe amen diable akopermettre te bible lobi approchez-vous de moi et moi aussi j'approcherai de vous siko libota oyo batiki nzambe bible lobi pendant 7 ans. Or le chiffre 7 c'est le chiffre de Dieu. C'est le chiffre oyo wapi nzamba bimoni samaka. Mais diable ekokota même na kati na chiffre 7 oyo. Pendant 7 ans, bazaki na souffrance. Ceux comme la terre récolte ba manebite ba okita. Ba juna ba Ephésien, ba ju ba to lolenge na lolenge ba ye ko envahir bilanga ya bana Israël. Na bilanga, na bibwele, biloko nyonso ya bango, bango na basala nini? Ba ye ko ravir ya. Malebele tozosala d'effort malebele tozokoboma nzoto na makambo ebele mais ntango ekoma ojouir na eloko wana mama ntango mosu okolisi bana no na pasi papa otangisi bana no na pasi mais ntango ekomi mena na ntango oyo yo omeka kobuka mbuma bitumba ebandi amen et souvent mpe ntango moto onyokwamaka na bitumba diable omona ye te aotika yo kimia aozala na yo te. Mais il se présente tellement na tango po nzamba saka nini ayaka pona visiter biso ndeko mona misala ya diable ekolinga eyebako kose manifeste baseme balomi mais récolte na bango bato mosusu baobukela bango yaya nayebi te na vie na yo likambo nini na vie na yo oyo kino lelo soki ovandi yo moko ozoresone mais ntango mosusu libala oyo bandaki yango na pasi eza na bato babanda libala ya pasi ntango mosusu kiti ezalaki te eza na bato babandaki ntango mosusu koforme vie na ye na pasi eza na bato mosusu baye awa na Istanbul oyo ntango mosusu yo ye mpo bagrand frère motu batindelaki yo mbongo to grande sœur motu atindelaki yo mbongo ntango mosusu papa motu apesaki yo mbongo mais eza na bato oyo baye awa papa te mama te amen matololimo baza honest na ntongo na lelo oyo baye papa te mama te donc abundi na lolenge moko surtout bato bazalaki na ngola kokende kikolo kolala ata mosusu na balufu mutu anyokwama mais pendant tout ce temps là mutu amonaki azalaki te mais ntango ekomi mpe ete kebaki savoir akendaki complication ebanda osala boye makambo bitumba ozongisa boye bitumba nabaki eza na bato mosusu osala chabuku oyo ntango mosusu meme ata $200 oyo ti lelo aosala 2 ans na Istanbul aza na mote na maboko mongo mpe amelani masanga te amen amelani masanga te donc mongo diable aza na bafaso ebele oyo akoki kopermettre yo osimba te osimba mongo na maboko no te baproblème ekoki koya baobengo boye oyo mama kuna asali likambo boye okati opesi baozongisa boye donc yo mission na yo kaka osalelaka bango amen osalelaka bango mais yo moko moto osala omona esengo te
au monde esengo te pe à tout moment ba représenter makambo oyo au monde diable yo quand on voit nzambe moto osima motema non nzambe te diable pas ko convaincre motema na yo mais après avoir pour ça la dépense nous au moins ce que ma qualité sont raté et zongi ba dit pour répéter ah parce que c'est que moi prochain quand on ça non bon ba mi ko ça mousteri ndenge mona yo mais yo ozo matate ozo se retrouver te ba mi ka na mboka ka o Istanbul o 2 mois 3 mois bakati ki bakendaki azoki pe mbongo pa motu te mais comme na tout no ba complication mitala malamu to baki eloko liboso est-ce que ngai na nzambe toza ndenge nini est-ce que nazotambola kaka na nzambe ya kosambela nzambe na toni na kumisio eza kotambola na nzambe te amen moi eza kotambola na nzambe te parce que là motu musu akosambela na circonstance peut-être akutana na ndako mo bato basambelaka ye bakoti na alire wana mais intimité ya mutu yo moko na nzambe nabaki dimanche passé eza na ebele bazaki ba protocole na mboka Congo na mboka Angola eza na ebele bazaki ba intercesseur eza na bato ebele bazaki ba modérateur est-ce que après avoir koya awa na Istanbul est-ce que nzambe wana bongwani yo bia bongwani ti amen aza no lenge moko lelo lobi pe libela na libela mais ce qu'on yo tiki pour na nini okozwa raison au confinement moyen que l'église ezate oh bible na biso mibale misato basangani pona komona ye aza kati na bango même ne toza awa toza na nzambe longo amen toza na nzambe longo et tobaki deuxième eloko o zenge na mutu asimba bible na soka mukanda na Malachi elobi na biso nini libota na ngai bozo kosa ngai tala lokola malédiction eye pona tiela na bino pamba te na nzela na badimbi na nzela na baofrande bosali nini bozwi ngai nzambe bopesi ngai moko yaya tobaki dimanche badime baofrande efungolaka echangeaka bavie ya bato yo oza na culture wana te ya kopesaka dime ya kosalaka baofrande na yo yeba ete yo moko mpe oza moko oyo ozopermettre amen ozopermettre bangunia basala nini bakota na bilanga na yo protéger mbongo na yo, protéger commerce na yo, protéger ma vision na yo, protéger ma kamno soza nango, na zana ba dîme, na zana ba offrande. Malachi bi botanga en épreuve. Nzamba zo c'est pas na Malachi, yebi sa peuple batanga en épreuve, batala soki na ofungola bango, maningisa ya lola, ti yozo na posa lole fungwama. Ozo na posa makambo changer. Abraham tango akutani na ba ange na nzambe ba yeko annoncer la bonne nouvelle atiki ka nengwana te et loko liboso Abraham asani azo bi sepai na Sarah ke nema sala farine sala loko boy pesa bango basala ne balia après avoir kolia ndenge sa kolesa nini ekomi kokita amen to moni ki pe Gédéon ayebi sepai na ange de l'Éternel bo kokende na nute zala awa kino na kosala nini na koyeba kosala offrande mpo na ntina na yo ange de l'Éternel ayebisi ye kende nazozela yo ka ndenge ake asali offrande na ye bible elobi babandi kosakola mpo na ntina ye bayebisi ye fortifie toi prends courage Gédéon bandi komitala ata mosusu position ya famille tobaki dimanche passé famille na ngai famille na yo yango te eza obstacle mpo nzambe accomplir bapromese ne na bomoi na ye amen. Oh, est-ce que tu vas savoir? Amen. On a besoin de tout ça, musica. Amen. Amen. Donc, famille mon côté, oh yo bimeli, même oh on a bimeli, et ça la obstacle. Non, na comporte ma famille mon pauvre. Mon droit chez toi le bi, na bimi na famille mon pauvre. Oh yesa, ba yeba ni même pas na tribu à Manassé. Ya famille na ngeyeba, na famille na yo eyeba na te. Batu babwaka biso te oyo eza important soki naza na nzambe naza mutu na esengo soki naza na Yesu Masiya naza mutu na esengo parce que nzambe aza capable ya kozwa mutu oyo meme abwakama mutu batiaka te mutu bafinga mutu batiola nzambe aza capable ya kolokota ye amen. Quand on 1 Samuel obina biso 1 Samuel chapitre 2 bi obina biso à partir à 8e verset bani ko kitaba bi de la poussière ne azwaka ba faible pour ayeba kotombola bango avance bango esika moko na bato ya lokumu. Donc famille na yo vie na yo situation zo lekisa ezala obstacle te pour na vie na yo mais oyo eza important pour ça n'est pas na nzambe. Amen. S'attache-toi à Dieu. Oyo eza important luka nzambe kaka na prière na yo accompagner ngo na ba action de grâce accompagner ngo na ba offrande accompagner ngo na ba dîme yaya makambo na ote yo lelo lobi ta muso ke ndoko témoigner ngo quelque part. Et ça na bitumba mususu ekosila ka na prière te.
Oh, amen. Et ça, puis tout le monde a une prière était aussi là. Bible dit, tant que ange en zambali, a joué que c'est pas une agéléon. Ah ben, il faut révéler malamon. Au moins, on a pas tata na yo. Et ça, on a un hôtel, batonga, hôtel yabal, au batonga. Donc, à partir de hôtel, wana, mais on peut s'enzeler na ba maladie qui passe à l'anime. Ba kota ka facilement. Ya. Et ça, on a bitumba mususu. Yozo la boutou pe moi. Ya mo bi sans la révélation, mon peuple marche sans frein. Ce qu'on va nous révéler, mais aussi longtemps, même 20 ans, on a une solution. Pour un témoignage, vers l'année 2011, on a donc, accident, plus de 5 accidents. Tout le temps, on a victoire. On a une victoire. Tout le temps, on a une na sali accident na voiture est si frère à 4 reprises. Quand on est dans l'hôtel à Bino, dans les cas de l'émotion, nous avons témoigné que yama moté imo na 4 églises. Pasteur wana, pasteur malala. Abina ngai, c'est pas pasteur nanga. Problème est comme là y. Yebisa asa action de grâce c'est pas une nzambe. Amen. Asa action de grâce c'est pas une nzambe. Ya, na hôtel à Bino Yesu, na hôtel à Bino vérité. Le dimanche prochain, nous sommes obligés de faire l'action de grâce. Depuis mon coloane, si mon coloane, il y a un accident. Tu vas vendre dans le Congo, il y a une descente à Ipen. Nous avons mis tout que si l'on a fait à 2 reprises. Moi, on a vu un bosso, il y a un grand car, on a vu un ciment dans la voiture. La voiture est dans le car, nous avons vu ce car et tellement. Nous avons pensé pour ce car de salir pas. Et si vous allez souhaiter, vous allez déplacer. Mais vous savez, nous avons fait un mission. Alors, nous avons un problème. Ça, l'action de grâce, c'est pas l'ensemble. Amen. Ça, l'action de grâce, c'est pas l'ensemble. Mais nous avons gérer. J'ai une connaissance à ma cambo. Bible lobi na ngai mbala moko azwe bisaye na ndako papa no kindoke sala ka nini te ezalaka yaya to bima na bandako o ba bisala kindoki to vanda na bisika musu o wapi ba hotel satanique ezawana yo so mona kama makambo esimba te même ate omzo na bitida ko changer changer bandako kebaka. Oh alléluia. Mutu mwa so kanga na premier-midi kebaka yo omzo na bitida ko changer bandako. Ndako monsieur so mona kaka eza na ndako oyebi te o eza ndako ya évangile Patrick oui mais avant ba tonga ndako avant ya kota awa eza na bato balekaka awa. Oh alléluia. Eza na bato balekaka awa eza na makambo esalema awa eza na bisika musu okokende ka nenga ko contacter sika vino pe momo ekoti na bitumba. Amen. Ndako ba komisa aéroport bandoki yo vie de prière ezati mais yo yebisanga tango bandoki bakitaka butu pe moi na ndako wana est-ce que yo makambo eza malamu te ozolela ere nyonso makambo esimba te banani oyo te tout autour na yo banani ozotambola na bango bato mosusu otambola na ye aza déjà possédé aza na esprit moko oyo ekoki komema moto na développement te moto wana yokangama na ye otambola na ye à tout moment makambo ne banolingi eprogresse à cause na ye eprogresse te. Bible dit dans ténèbres na lumière et balanaka te. Est-ce que vous azaka? Amen papa. Est-ce que vous azaka? Amen. Ténèbres na lumière et balanaka te. Ceux qui ont la lumière, il y a la ténèbres, jamais à séparer la lipamboli na yo. Jamais à séparer la récolte na yo. Pour les autres babiloko, na invité ceux qui ont eu à biloko, nzambe ga mutu peut-être à souffler pour que na quoi partager na yo. Amen. Donc meka koyeba komitala, yeba komizongi c'est pas une nzambe. Yeba koluka nzambe na bofandi, yeba koluka nzambe na ba action de grâce. Tant au moins likambo ezo simba te. Tsanzamba l'épreuve. Amen. Tsanzamba l'épreuve. Luka basali na nzambe. Salo offrande na yo, bobo la pona tsena na likambo ko. Na sali action de grâce na ngepa na nzambe. Nzamba fongola nga lola pona likambo ko. Yaya, olinga te, okomona changement pour te pa na nzambe. Na lingaki lelo pona tokeni na biso mbangu, to fongola mukana Joël chapitre 4 verset 13. Non, Joël chapitre 1 plutôt, verset 13. Joël chapitre 1, verset 13. Bible dit, c'est qu'a laissé la chenille, la sauterelle l'a dévoré. C'est qu'a laissé la sauterelle, les grillons l'a dévoré. C'est qu'a laissé les grillons, les criquets l'a dévoré. Oh, bah, on a toujours continuité à matière à la dimanche passé. Joël, nous avons dit ça y est, na kati na révélation, surtout na kati na vision.
azopesa Israël na forme moko neti ya bilanga to na forme moko lokola ya mbuma to ya banzete. Bambinzo baye balie. Amen. Dans bango balie batiki ndambu na bango ba insecte musupe baye basali nini bakoti pe balie pe susuko ya bango. Dans bango balongwe troisième groupe ba insecte su baye pe suko lia o ya bango. Donc eloko moko etika elisu te. Diable pour a détruire yo, a détruire yo mon côté. Diable a pas façon de pour détruire vie à moto. Amen. Soit tu kokumi sa mbongo, amen. Soit tu kokumi sa mbongo, soit tu peux ko ça li ka mbongo bo esimba ka te. Donc bazana ba façon ebele ko ba ko ça la pour que yo o ko ka ko mona bolamu te. Parce que ça soit Israël na prophétie forme moko nengwa. Oh bango ba nani ba chenille ba lié, ba criquet ba lié, ba sauterelle ba lié. Et ça va biloko o tout à dimanche passé tant ba mandeli tu bazo ba osani bazo kota bazo lia bazo bebisa bazo ko confisquer biloko nyonso o yezala ki na part ya Israël nini o balia ki na vie na yo nini o balia na vie na biso et ça na batebele tant mususu tungisa ma pona santé si ba kota si balia yango tant mususu ozo mitungisa ma pona tina na santé na yo et ça na batu oyo tant mususu za en bonne santé nzamba zo lokumu amen et ça na batu donc ye abelaka lokola na masiki prise na yango wana bazuleka wana santé koza stabilité soki santé te ye na likambo mbongo akungisaka mbongo mususu bakotisi esprit moko oyo ezali ya kokufa yo mutu boye batiki yo ozala vivant mais biloko nyonso oyo kozala nango fo esala nini il faut ekufa. Oh, amen. Il faut ekufa osomba telefone kaka ya sika mo comprendre te après 1 mois 2 mois baminga baumela na telefone oyo telefone ekufi soki ekufa te fo ebunga nini boye bayebi kaka yo tonolielo kaka wana. Oh, amen. Est-ce que mon azala wa? Alléluia. Bayebi kaka ye tonolielo wana mbongo lega wana monosel lega wana tolobimisi lega mbongo wana ndenge mokande na joye azoba na biso. Alors nini nzambe azosenga epai na libota toza toujours na point oyo bayete bato basala nini bazonga epai na nzambe yobi nzambe ayebisi bango bozonga epai na ngai yaya so toza mosika na nzambe diable akoprofite na biso so toza mosika na nzambe makambo nyonso mabe ekekomela biso so toza mosika na nzambe kolela ekozala na ngambo na biso iso lingo ke no katisa et gloire à Dieu na batebele babomba déjà kutu ba identité na bango balinga te bayeba bato baza na tsiri bayeba kaza na tsiri ki a kwani babangaka ngono ikatsa mai ngono ikatsa mai bandoki bayeba te yaya ndoki aza esprit amen ndoki aza esprit yo ne faut bangisa ndoki bandoki bako bangiso te amen yo ne faut bangisa ka bandoki me bandoki bako bangisa ka yo te one na za ko ngai ngono katsa mai na linga te bato bayeba yaya soki diable lui a éliminé yo kana nzela mai te même na mutu bakufa amen même na mutu bakufa diable ko na ba forme nyonso diable aza na recherche na yo mukanda na Pierre lobi na biso toyeba ko veiller pe ko prier parce que le diable aza ko rôder comme un lion rugissant. Diable le seul moyen où aboyi ko sala pour déstabiliser vie à mutu et non ba liboso alongolaka mutu na présence en nzambe et non musulté Adam na Eve eloko ebomaki bango nzambe abomaki bango te mais nini diable asaki alongole bango na présence ya nzambe ntango nzambe ekoluka bango baza lisusu te amen donc diable akolinga te vendredi bamizima basambela na bango même kola dimanche basala nini confinement donc corona ndenge eza ndenge wana ezwaka bato dimanche bajour mosusu etikali ezwaka bato te wana eza bastratégie ya diable amen eza bastratégie ya diable tambola na yo bafongoli samedi mais dimanche so basimbi yango kaka bayebi oyo diable aza na mission mpona bango baza na facilité basala nini bayeba koatteindre bango mais nzambe mbela ntango azotala bapasi nzambe ntango otala makambo oyo nyonso eloko ya liboso mpo nzambe abundela mutu azongisaka nano mutu pene na ye yango na oteya mutu mona après midi ya lelo banda nano kosala effort kokanisa teke ndenge oza na Istanbul esi okomi esi oatteindre objectif na yo mutu akosa te meme atoke France oatteindre objectif na yo te objectif ya nga na yo eza la vie éternelle. Oh alléluia. Eza la vie éternelle. So ozokanisa ete objectif na nga eza nakende France nakende Allemagne nayebi so ke Bible obi na nga mon peuple périt par manque de connaissance.
Moi, en France, ils ont le quoi Matabish. Il y a un peu de biso dans Matthieu chapitre 6. Cherchez premièrement le royaume et la justice. Et tout vous sera donné par-dessus. So mutu ensemble là, pour que de France, so mutu ensemble là, pour bota, so mutu ensemble là, pour joindre bala, so mutu ensemble là, pour comme na mbongo, na zoe bisayo, nzambe ozo ensemble là, oyebi ete. Kokende poto, kokende soki wapi, et ko changer vie na bisoti. Même aba tu bakufa. Amen. Même aba tu bakufa. Mais où est ça important? Et ça de vie na ngai, vie na yo. Tout yeba été après vie oyo. Et ça na vie musu esani. Et c'est la biso. Ngana okende wapi. Oh, alléluia. Même à tout kufi na mbandaka. So kufi na Yesu okende lola. Même so kufi na Turquie, so kufi na Yesu to okende wapi na li felo. Diable ko empêcher mutu mundazo ngepa ina nzambe. Parce que diable mon gars sort na epezali. Mon kola suka osani. OK, na li felo. Diable pas quoi empêcher. Alors tu as raison. Alors tu as raison, tu as stratégie. À créer le babylon comme un robot. Ce qui est objectif là, c'est OK dans Allemagne pour que nous sommes là. Au mikosa, bilobi racheter les temps car les jours sont mauvais. Les loyo yebi, mais lobi o yebite. O diable pas so bongisa pona yo, na yo moko kolonzoto, o yebi ya moté. Yo yebi ya moté. Et ça, va te payer la banque à Wana, la banque pour fêter. Mais la capa quand a dingi na bino. Yo comment Jonas a dingi na bino. Moli mona fait quoi na comme na Yesu. Yo comment Jonas a dingi. Donc yo ba au moment na bango yote. Mais sauf que dingi ka o yo kokota. Na ba innocent, faut pas ça ne, faut pas zonga. Na ba innocent, il faut pas soit péril. C'est ça, diable ça na ba stratégie belé. A monter. A monter. Job ba boma qui était. Nzambe yebi c'est pas une statani ça nous nyonso lingi mais molimo ne ko sani ko simba te ezala ba te bele milimo na biso diable ko ko simba mote en simba suko bozwi na yo. Oh, est-ce que moi je comprends nga en simba bozwi na yo en simba santé na yo en simba nyonso oya yo. Amen. Mais le seul moyen toute la seule protection biko lobi oya simbi na loboko ne mutazala makoka ko boto la bango azate. Amen. Alingi mutu moko même ozo préparer voyage lobi kuna OK na yo même tozana non ana Istanbul banano ni kozongisa makanisi na yo soko komaki moi 2 mètres na nzambe bana kozongisa nzambe nzambe azoka supene na yo. Amen. Parce que bitumba oyo moko olonga ngote ko compter na mbongo chabuki te ko compter pe na mbongo mustérité diable aza capable de kokanga ba porte ne so ya mustérité. Ngana osala chabuki te osala moba omona mna boy ba photo ba aimer ba photo ba sepeli na ngombe mbongo yaka te obina zonga ka mustérité ozonge pe soki nini ozonge la ici ozonge pe ici kuna 1800 ozela yo 2000 ozela yo tango longo na ba transport ba tayedi kule ba taxi aka longo ba transport longo ba facture courant oti aka suna ba 600 télé fika ba do tourner ngona mais soko ozana nzambe bibo lobi na ngai dans les détresse nzamba yaka pona kosani kobimisa bana na ye nzamba ko simbelo mitema ya batu moko o kutu yo sengi bango te mais bango basimbami. Oh amen. Nzamba capable de kabelo $1000. Amen. Oh alléluia. Ngana olo wa Congo na zoya Angola $1100 boye bakabeli na maboko. Amen. Oh amen. Amen. Zongela ka nzamba mo biti ya lelo zongela ka nzamba bongo zo lukane na ninga makasi na ninga bambangu na musuba chanda ngo stratégie atozu valise zo beno osaka mbangu okosa batute ozonga na mbangu asa valise na sala mbangu moko ya propre. Oh bibolo binanga pendant que yo zo nyoka ba bien aimé na ye baliaka lipa na kimia. Tala ezana batu muso ko sa de fort te lokola ka ndimi aza na nzambe tala nzambe ko simbelo mitema. Oh amen. Nzambe ko simbelo mitema. Même il y a bateau qui est au Canada. Et là, il m'a été mon colombo pour voir où il est bilo à voler. Oh, amen. Amen. Et là, il m'a dit parce que bon film à corbeau mutumabe. Corbeau wana anyokola Noé, akimaka Noé na kata arche. Mais mon colombo, kaka corbeau wana ayana biloko pa Eli asakini ali aya wana kabakati. Wana fu mutu abwa kisa batu na famille mais na kana yo so nzamba simi motema na akosimba. Amen. Oh, alléluia. Amen. Dieu s'en est mis pour s'engager pas une ensemble. Est-ce que l'on a tout le monde après? Eh, ça nous sommes à Kabarati. Ça nous sommes à une famille. Ma pèse Congo, ma koyi ko pesa yi. Congo ba tubaninga ki esulte. Ba bi Congo wana fonde ki. Tala makolo mwingi. Depuis batinda ya kenane libela. Menaka ya Eli.
le même combat ça qui azongaki nzamba za capable ya kozongisa nzamba za capable ya kosimba bato kuto imaginate mais pour nzamba ça makambo wana biso no pousa nga apana et pas na nyonso olukesa ni ezali amen ezali et pour na to citer na matière na biso tozina mukana Joël chapitre 2 verset 25 à verset 27 yoka promesse nzambe musique pardon dimine bena mo mutu dimine bena musique dimine bena Dimolobi, je vous restituerai les années qu'on a dévoré la sauterelle, les grillons, les criquets et la chenille, ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Tout ce qui est dans le verset 25. Au moment où Makamuto Tangi na Joël chapitre 1er, na verset 13. Totangi babi ba chenille, ba tesu ba sorta ba insecte moko ba kotaki, ba liaki ba mbuma, ba bebisaki. Nzamba zo na verset na Joël chapitre 2 awa. Armée wana ça t'as dit m'datin d'akiamo. Ya ezana makambo susu nzambe mo pa koza le terme. Oh, amen. Amen. Papa, pardon pena sunganga. Sunganga pena tika pena na bimisa no makambo ezana moto. Amen. Ezana makambo susu nzambe yemo akoza le terme. Amen. Est-ce que moi je vois? Amen. Ezana makambo susu nzambe mo koza le terme. Et on va ndokité. Et surtout na vie ya mwana na nzambe. So mutu lokwa Daniel tango ke boke na dibula bankosi to bake bandoki mbafuta ki Daniel oh église to sana awa amen église to za awa amen mutu lokwa Daniel tango basimbi boke le boke na kati ya dibula bankosi wale zaki amfutima te wale zaki bandoki ti Yesu masiya bisa pa ba disciple na ye omoni mwana oyo soki abotama aveugle bo ezati ko papa na zaki lesumu yate ko papa na zaki ndoki yate pete ko mama na zaki ndoki mais ça ko te misana nzambe sa nini emoni sama. Est-ce que vous avez donc Nzambe azala ba façon bébé soki azote yo boy ninga na zote yo ozolinga ko yoka te Nzambe ana ba façon pa ko frapper yo oh Nzambe ana ba façon ko frapper amen pour ka osani ozongela ye amen Israël Nzambe livre bango na mboka moko mukie mboka ya mukie ba kwisi ba mboka minene mais comme il poso mboka moko mukie ai mais Nzambe asani ayebi kotika bango libota ayi ebeti Israël tango ba comprendre que totika ki Nzambe basani ba yekozongela Nzambe biobi biloko totangi oyo na Joël chapitre 1 verset 13 oh ba mabanki ba ye ba sauterelle ba ye ba lie ba bebisi mutatinda ki bango ezana ni Nzambe oh est-ce passer azoko sema na oloba amen amen oh tango sutu mutana Bible lingala tangela biso na lingala autant sur le français on dit que passer azo créer babiloko ne babi ma grande armée donc babiloko wana Nzambe mo asaki ni asaki au terre na yango atindeli bango loko bo pesinga yi mukongo Nzambe na sali ni na tindeli bino pe biloko o na tindeli bino ba problème o Nzambe akoza na pe au terre même obungisa mwana oh amen amen parce que Nzambe mutapesa ki yo mukolo moko David Nzambe apesi mwana mais David na tanga zwi mwana wana malika azwaki na ndenge moko mabe alinga koma soki lo lenge moko epai na Nzambe azwa Absalom David moko afanya lo te Nzambe basakana na ete tokotaki na mabele tozonga na mabele bisika yakei ngana okende su bisika o ngana za yako ya lisu te mais bisika o yakei biso kosani tokondanda donc Nzambe soki olobi ke ne na komi na Istanbul ne to saka na introduction nga ke obanda ko sala négligence ya Nzambe ko fungula ba portes ba okanga batu yo bakangi yo mosano na Nzambe Daniel bakopwaki na libulu ya bankosi Nzambe yebike bankosi bakosala eloko te mais poka moni sankebo ne Daniel asani akita na nkuna na kasa libulu vous allez intérêt aussi à Yesu Masiya. Amen. Vous allez intérêt aussi à Yesu Masiya. Amen. Dans verset 26, vous mangerez, vous vous rassasierez et vous louerez le nom de l'Éternel, votre Dieu, qui aura fait des miracles pour vous et mon peuple ne sera plus jamais dans la honte. Abi cette fois-ci, tant que nous avons zongela bokolia pe bokosani bokoto bokotonda oh alléluia ça va te bele baleka me batonda kate kolia o ya fufute kolia o ya fufute asa na kope boy azongisa boy lelo ke kope o lo ba ke kope o lo ba ke kope o me mutatonda kate ba kope nyoso Istanbul ya salango o ba kosukola batio ya kosukola batio o ba kokombola ya kokombola muto amona ka toujours kinete amona ka esengote o sana Nzambe te mais so ozana Nzambe longo ta okosaka kope moko mukie
tant mosusu mpe kutu yo ozalaki te evange kaka kobenga nga paster sala ozala po naza na ndako sala efo ya korejoindre biso kaka ndenge okei ozongi mpena boye mwa $500 mais yo na iso osali 4 mois $500 ozalaka nango te ntango moto azongeli nzambe ntango moto atambola nzambe oyebi cette fois-ci bokolia mpe bokosala nini bokotonda priere na ngai na après midi ya lelo motu mwa banda kotonda te nzambe atondisa oh alleluya na mbongo wana ya mokie nzambe asala grâce biobi nzambe amultipliaka oyo ebele te amultipliaka oyo ya mokie atuni bango boza na nini wana mapa kaka mibale na mbisi misato azwi yango amultiplie yango ekomi ebele meme mbongo ya mokie oyo ye mundele azosakana na yo un jour okobenge na pele video amoni obai na kati ya allemagne mais azaka na chabuki na eti 22 eti 23 kaka na mbongo wana mokie nzambe asala nini achange vie na ngai oh alleluya amen. Abi cette fois-ci bokolia pe bokosala nini botonda ka botonda te bokozasuna honte te yaya soko oza ya nzambe atozalaki kurube nzambe akomi so redressé oh alleluya eza makambo ebele egumba biso mitu eza makambo ebele elongola biso na esengo ya kovivre eza bato ebele bazokisa biso démoralisé mais soki nzambe atamboli na yo elongo yaya bibobi honte soni nzambe alongola yo alongolaka soni nzambe alola ye asalaka nango oyebi yango te alongolaka soni nzambe alola ye asalaka nango yo na mo suspect oyebi nzembo te alleluya alongolaka soni soki ntango nekoki bibobi libota na nga ezasu na soni te nazongisa motu mona après midi lelo soni il faut ekabwana na yo tala soni il faut esala nini ekabwana na yo bilamba wana oyo balatisaki yo tala nzambe aza na posa okontinue nango te omoi so babotoli joseph bilamba boregrete te nzambe ayebi ke bilamba oyo jacob apesi ye ekomeme nini pa alleluya tala ezala bilamba mosusu bato bapesi yo papa apesaki yo osepeli nango kombo papa apesaki bapromese apesaki osepelaki nango mais ekokisama nango te omoni jacob ntango opesa joseph bilamba ayebi ke bilamba oyo ntango nyonso ozala na lokumu mais diable abia oyo nzambe aomona oyo ekende nini pa tala nzambe aomona bilamba mosusu oyo fo joseph asala nini alata na vi na yaya nano olati te nano kokomi te misu na ona esili komona te nzambe aomema yo tala omoni nzambe aza nzambe bolingo ntango atamboli na moïse ayebi te moïse ata okoma na ye te mais misu ne fo esala nini il faut ekoma misu ne fo esala nini il faut emona esengo ayebi sisa omoni mboka yango yango wana kuna yobi moïse amoni yango atondisamaki na esengo priere na nga na après midi lelo nzambe alongola soni alleluya nzambe alongola soni nzambe alongola soni liboso na yo nzambe alongola soni na libota na yo mapota moko oyo batanga kutu te mapota moko oyo bakipaka kutu te mapota moko humilie mapota moko humilie ya soni libota ya soni nani akotia okana kati ya libota wana kaka bana bamama koluti kaka bango na bango bino kutu rien nzambe aza malamu nzambe fo asala biso bolamu amen est ce que moto moko aza na après midi lelo nalesa moto moko aza na après midi lelo nzambe fo asala biso bolamu nzambe mabota ya soni oyo libota soki ya tata ya soni libota moko donc disqualifié donc kuna kutu ko $100 ya contribution ebima te ebima te mpo baza maboko makasi te mpo eza te mais bible elobi na nga cette fois-ci nzambe fo alongola soni oh amen nzambe fo alongola soni na nzela na yo mama oyo aboti yo fakeni un jour na western réunion tala fo balakisa ye da moni basalaka baremplisaka boye akenda yango te me na nzela na ofo akende na nzela na yo makambo oyo okutani na yango bana no bakutana nango te o nga alaleki nzala bana balalaka nzala jamais lobi libota na nga ekozala su na soni te yo koli na vie moko soki ya kolia nzamba so tokoli mosu na bavie moko oyo moto aleli koto oyo akotondela koto na bandenge kolia nano koto natondaki te fake nosisa kotondela maboro te nzambe fo aleki so vie wana bana no baleka mpe na vie wana mpe te amen yobi libota na ngai ekozala su na soni te tala nzambe assurance azopesa epai na biso
abiba makambo nyonso bomonaki wana bapasi nyonso bomonaki wana arme nyonso bomonaki wana humiliation nyonso bomonaki wana Jacob azwi elamba apesi epai na Joseph azokende nango nzambe azwebake na bilamba oyo akokoma nango premier ministre te yaya eza na bapromese mosusu eza na koko alobaki ematisa yo te tala eza na bapromese mosusu eza na papa moto alobaki na nga papa na nga bandenge koloba na nga na kozala boye okoma ngo te liloba ya suka na bomoi ya moto ezaka Yesu masiya papa aloba te mama aloba te soki Yesu alobeki esala nini ekokisama nzambe avisite moto moko alongolo soni na vi na yo bato basekaki yo nzambe akamusa yo lobi yango moni Job bazotinda efinga na yo nzambe loba no mabe mpona ntina na nzambe Job abatelaki monoko na ye abatelaki mpe motema na ye yaya batela monoko na ye oyo nga makila libata jamais nzambe akosala moto atie makila libata na kati amen oyo nga na ya kotika moto non yo oza yo tala même na ressemblance nokokani na yaya na yo mais oza ye te yo oza yo yaya na yo aza yaya na yo oza na mutu moko te na mokili oyo aza excellent koleka yo tala ndenge yo oza ndenge nzambe asalela yo photocopie no ata mokolo moko esala nini ezala te bato bakoloba bato bakofinga bato bakokritike bato bakotyola nzambe abandaka na bato kaka na bagrand nyonso nzambe abandaka na bango na lemeya grand moko te nzambe abandani mbala moko akomise grand non nzambe azwaka bango na se nzambe azwaka bango bato mo basanga ntina malembe baosala nini amema bango Job ntango nzambe aobikisa Job mbala moko amoni makambo ya sika na vina ya makambo ya sika eza nango ebele amen makambo ya sika eza nango ebele Job amoni makambo ya sika abi litoyi na nge elukaki na miso na nge esali nini emoni soki oza na Yesu masiya oyo ozoyoka lelo lobe omona oh alleluya parce que na mutu moko ayoka ete mutu bakepe na boye na nte ake soki na ile asalika 1 mois asalika 2 semaines bapesi ye mbala moko ble oyoka basango wana soki oyoka yango kangamaka na Yesu masiya bible oyo eza impossible epai na bato epai na nzambe esali nini eza possible nokatisa ndenge nini tozongisa ndenge komata kutu na libata wana te nga nzambe ebengaka na libata wana soki okomata te nga na komataka na libata wana mais oyo nayebi ya motu yabi obi aogarde départ na nga mpe nini afe na ngai kangama na nzambe fortifie-toi, prends courage, zongela nzambe, tamola na nzambe longo. Longola kotala vie na yo par rapport ya ba circonstances okuta nango. Eza na ba circonstances musuta okuta nango, il faut eba ko peso makasi. Oh alléluia. Ko peso makasi. O grand côté moko ba abandonner yo, o sa côté moko ba rejeter yo, o sa côté moko ba fingi yo, o sa côté moko batu bazoko humilier yo. Yaya komona ngoka mabete moko musu na te ya kama te ya moko na yebisike pa na batu ko yina ka jida te jida za ki faute na yete soki Yesu ateka makite mbele ngano pete ngoto bikisa mate oh kwa teka ma ese nga jida sa nini azala tal ezala batu musu ata nyoko liyo ko yinete ko kangise pe nemite oh alléluia ko kangise nemite azani ka canal azani ka nzela onzamba bongisa ki pona bénédiction na yo Yesu azaïga escalier, on zamba linga ki omata, po sanini, oyeba na kobima. Zamba olongolo so. Amen. Amen. Mon peuple ne sera plus dans la honte. La ligne doit nous remettre à tout le temps nous confesser kati na ye, na ozasu na solité. Na ozasu na solité. Oh alléluia, na ozasu na solité. Ke uta na mutema na yo, na ozasu na solité. Nzamba olongola nga soni oyo. Alléluia. Nzamba olongola nga soni oyo. Soni oyo sali combien de temps? Bien aimé Nzambe a olongola yango. C'est ça mutu mwazo ndima ngai. Parce que yana bana peine de vie baza bazo ndima ngai. Amen. Soni Nzamba osala nini? A olongola yango. Bible bi ezana na couple moko bose na Nzambe tangu mulai Elizabeth na mobali na Jean-Baptiste batu baloba basala bachola bafinga me mukolo moko Nzambe asaki nini ayi ko visiter bango ete bato bongo bango basala na Nzambe mobali sacrificateur na Israël ko za sacrificateur eza makamba mukete eza makamba munene parce que bato bazona ba problème na bango baosani baozo ba solution. Il y a tant de yo na vie no pas bazo loba tant de na vie no se poser ba question nengeni pas batu musu ezo simba nengeni yaya Nzambe azanzambe amen Nzambe azanzambe Nzambe azanzambe
nzamba ko permettre te soni wana eumela nzamba ko permettre yango te quelle que soit la durée de la nuit buto ate umeli lolenge nini suka te suka tongo ke sa nini etana na osakwa likolo mutu moko tongo etana likona bongo kotala likambo no te par rapport ya ndenge ezoyeba kosala en plus eloko esengeli osimba na bomoi na yo likambo nyonso elingi otika yo eyaka su na force ya agitation ya makasi. Amen. Oh, amen. Amen. Alléluia. Amen. Likambo so elingi otika yo délivrance ya ndenge wana so elingi otika yo tala okozwa complication moko complication wana ezokoannonce déjà au revoir parce que soki oza sans discernement okokatela kwa neti bitumbe bandi okokatela kwa neti nzambe atiki yo bible lobi na ntango na pasi atika baoyo aye te nzambe akotika yo te nzambe akobosana yo te nzambe mpo apesa mokongo te yo osalela nzambe kangama na nzambe ata ozomona eloko te kangama na nzambe amen kangama na nzambe kolanda nzambe te par rapport ndenge bato balingi nzambe amimonisa na vi na yo biobi eli aobelela epai na nzambe mopepa makasi eyaki mopepe ya makasi akatela kwa nzambe aye wana nzambe ayaki na yo te ta mosusu okanisa mopepe bamakambo ezokomela ta mosusu mopepe te nzambe aza na ye wana te bakaki ebeti nzambe azalaki na ye wana te bato bakoki koloba bato bakoki kotyola bato bakoki kofinga bato bakosala lolenge nyonso mais oyo eza ya motuya yebaki nzambe akopermettre te soni moko esala nini evanda libere na bomoi na yo nyonso ewumelaki na bomoi na yo elingi elinga te esala nini etika yo alleluya etika yo etika yo nzambe oza na posa ya bana nzambe omemiso bana oza na posa ya mbongo nzambe osimbiso mbongo eza na mutu moko te abotamaki na mokilo na mbongo nde na maboko nyonso tozwi na se na moi oyo dala tozonga epai na nzambe alleluya oza na posa ya mbongo nzambe opesa mbongo oyo eza important bible lobi na nga ne vous inquiétez de rien banda nano kobosana banda nano kolongola baimagination na yo wana nga na kozwa ndenge nini bameninga bango kutu bien yaya oyo ozomona kutu bango bien eza na motu mosusu ntango mosusu azwi lipamboli na age ya 40 ans aokende ota mosusu ntina 90 ans amen motu moko ayokanga yoka nano réflexion pendant nabotami vi nanga mobimba ntina akokisi 40 ans nde nzambe avisite ngai nakende yango ti 90 ans na motu oyo nzambe avisite na 20 ans tokomi na 40 ans akufi nani moto esenga nani moto esenga 40 nani azwi moto asima nani azwaki moto asima moto 40 ans bato bazwi liboso baleki na bango yo te est-ce que moi azokanga bato ozokatisa kwa baleki yo te ntango mosusu bango bazwi eza mpo bakende yango mosika te alléluia ntango mosusu bango bazwi eza mpo bakende yango mosika te Égypte azalaki grande puissance au moment où Israël azalaki esclave na ndako Égypte mais lelo na Égypte na Israël na naza grande puissance c'est Israël avandi na kati Égypte lokola esclave ta ebele bakambi bango banyokoli bango basali oyo soki kosala bango mais na lelo oyo tozoloba meme na mbongo meme na mayele meme na makambo nyonso baégyptien bakosala face te na baisraélite bato baonyokolo baosunga yo bato baobundiso baosunga yo amen bato bazopundiso baosala nini baosunga yo bato baonyokolo baosala nini baosunga yo parce que lobi oza su mutu na soni te alleluya soni ekozala lisusu te soni ekochange adresse tala ewumeli mingi na adresse na bino il faut nzambe tozokundela nzambe tozoluka ere nyonso nzambe wana il faut changer tala makambo fait changer 2021 toyebisa mpe pai na nzambe soni na famille na ngai esala nini elongwa nanu amen elongwa nanu tomona mpe mabala esalaka nini te ekotaka te ekoti tomona mpe bato babongaka te basala nini babongi tomona mpe bato basimbaka te basala nini basimbi faut changer adresse côté ekendele biso otini na biso yango te mais biso kaka pose esala nini echange adresse est ce que yana motu moko azocomprendre makambo nzambe wana apambola yo na biso makasi nzambe apambola yo na biso makasi nzambe apambola yo
ami boza suna soniti bana ba yo kusosona tala moni mosa Potifar tanga moni conseiller Joseph Makambu Joseph Bakangi Joseph Basalibu pona ye ayebika mission Joseph esila rake esilia ya soki nzamba linga banda no histoire même humiliation ye faut se faire na humiliation Amen. Oh, est-ce que vous me razali nzamba so linga banda no histoire tala humiliation peut go précéder histoire voilà Joseph oyo précéder qui ezaki humiliation ba humilier ye ba humilier ye ba komise loko pamba bato bakomo tambola likolo na ye bato so mo seka tipo père oh pas encourager moi ça chef na yo bino lingo bima na itala soki bato baza na posa ba déstabiliser yo même likambo eza nengo na te bango ba komisa mo nengo na mais humiliation on se ko na miso bato soki nzamba za na yo longo ko banga na yo te alléluia humiliation nyonso bato bakoya na lo bato bakopesa ba témoignage asala boyo azongisa boyo yo ko banga no ngote oyo eza important ndenge bandaki ndenge pe mokomoke esalemi esikela etango ekosila bato mingi bakochange regard bato mingi bakochange maloba na bango Joseph ka wana moko ntango nzambe mena azobimisa histoire suku echange nzambe ntango aobimise aobima lisusu lokola prisonnier te aobima lisusu lokola ndenge akotelaki te yaya nakokota Istanbul na $100 mais nzambe aobimisanga na $2000 nakokota Istanbul ane eloko te mais soki nzambe atamboli na ngai elongo naobima Istanbul ne eloko kati na ngai nzambe akobanda nga na histoire moko oyo eza nango meya histoire moko oyo eza reconnu te epai na bato mais soki nazobima histoire na nzambe asali nini achange yango naye koteya mutu moko na après midi ya lelo nzambe abi oza su na soni te est-ce que liteya oyo esimami na motema na nzambe abi oza su na soni te kotala te position nini oyo oza nango kotala su te ndenge nini non yo wana etali yo te oyo eza importé pai na yo approchez-vous de moi et moi aussi j'approcherai de vous yo zongelaka nzambe oh amen zongelaka nzambe tambolaka na nzambe peu n'importe quelle situation peu n'importe quelle makambo ozokutana nango yebaka ke histoire nyonso eza na ndenge nango ebandelaka ekobanda nango mabe mais obiso etali biso eza mabe te mais biso ozela ndenge nini ekosali ekosilela oyo eza important c'est la fin. Il faut mieux la fin d'une chose que son commencement. Il faut que nous soyons tout le monde n'est pas une ensemble. Dans les prières à l'élo, tout le monde n'est pas une ensemble. Bande de ceux qui enveloppe na bango, asimba ka enveloppe na yo. Yango mona ke tina ya makambo to lobeki mo dimanche passé. Simba ka enveloppe na yo. Aujourd'hui c'est pas une ensemble. Otei biso, toza suna soni te nzambe. Nazana posa olongola soni na libota na nga. Nazana posa olongola soni na vie na nga. Nazana posa obundela ngai. Tant que yaki dimanche passé te ozwa ki enveloppe te, ma enveloppe eza awa. Ma enveloppe eza awa. Oh nous sommes en train de monter maintenant 100 lira 50 lira ça enveloppe na yo. Tout ce qu'on n'est pas dans ensemble. Donc total c'était offrande de la kamundu. Simba enveloppe na yo. Tout ce qu'on n'est pas dans ensemble. Nzambe ya mawa. Nzambe oya longola ka batu soni. Nzambe asala batu makambo minene. Nzambe asala batu makambo batu mamona kati. Nzambe akamwisaka batu. Nzambe wana sana bomo. Toyeko lukela après-midi ya lelo. Banda ko pambola na ko mona nzambe. Bandako banaye aza malamu. Bandako banaye aza na nyonso. Quel que soit le problème ekomela yo. Quel que soit bitumbu ezotungisa yo. Yo bandaka kokumisa na nzambe. Quel que soit melaki yo mbongo. Okungisa ki mbongo. Okutana ki na rejet. Okutana ki na ba complication. Nzambe zo lokumu. Comment on dit ça? Aujourd'hui enveloppe était enveloppe ça. Yaya. Makamuna nzambe sa makabu. Yoso mono lokwa masheki voyage na ngai nzamba za na ngai tsanzamba de preuve musana nga nzamba za na ngai tsanzamba de preuve yako zo enveloppe na yo ça oyo za offrande na yo ça 50 télé 100 télé na yo ça veut bouler la ngai alléluia bana ko pambola nzambe évite moment ni kozo l'excellent na yo évite bitumba nini okuta ina mona fina yo bana ko se pas ça ça le la so beza na mutu moko ça ba otanga na mokeba ça l'offrande na yo même $100 même $50 tiens yango yebi se pas ina nzambe tambola na ngai na zana offrande ko ndela na zana offrande ko oli mo santa ka do banga pa bikisa mo se ni ko yo sana ozokende wapi zelo ozokende
nzambe alingi oyeba kosele nyonso olingi osala nzambe alingi kosala yango na ye elongo ozokende wapi nzambe aza na posa na ye oza na projet nini oza na promesse nini enveloppe yango orate opportunité oyo te orate opportunité oyo te ozotia nzambe na biso na epreuve ozotia nzambe na epreuve nzambe abundela yo banda koyebisamela nzambe nzambe ebundela ngai bundela ngai kolo yebisa nzambe ebundela ngai yebisa nzambe ebundela ngai soni etika ngai soni etika ngai soni elongwa liboso na ngai soni elongwa na ndako na ngai soni elongwa na libota na ngai balongisa yo yaya bibalobisokoki mongongo na ye kokanga motema na yo te toye kotambola te toye koluka nzambe nzambe batiaka lepreuve nzambe mpa bimonisamaka osoki ngolu te ko a dimanche nalingi motu nyonso po azoyoka ngai ameka nzambe na premidi ya lelo alleluya toza ya kotelema misoso toza ya kotelema toza ya kotelema zwa makasi telema place ozwami otomeka maboko na so mbale likolo bali kobela intervention ya nzambe bali kobela intervention ya nzambe banda koyebisa nzambe nzambe a intervenir nzambe aya kointervenir nzambe aya kointervenir na kati na libala na yo na kati na vie na yo na kati na mosala na yo na baprojet intervention ya nzambe toza na koposa tokoleli nzambe alleluya belela nzambe intervention na ye nzambe yaka kointervenir nzambe yaka kointervenir nzambe yaka kointervenir nzambe intervenir intervention na nzambe na projet na nzambe biloko kolezalaka mokuse te la vie de prière nyonso baza na baenveloppe na bango boye nango liboso na boni anatia na bino baozwaki na baenveloppe na bango yaka na enveloppe na yo ozwaki enveloppe dimanche passé oza nango ozwi lelo sa oyo nzambe atie kati na yo toboni anatia na yo